bote ba mama, bote ba papa, bote bana. Merci mingi ndenge bolanda ke mission nanga na rdcongoinfo.fr. Ngai mama ni na yesusu na mission nanga ya ba conseil oya tolinga na biso toza bana tata mo mama moko. Tolinga na totika na kosala na mabe parce que mabe za malamu te. Totika ba comportement ya mabe oyo epsala ka baninga pasi. Toza bato oui toyebi toza bato masumu. Toza parfaité mais to mekanan kosala effort ya ko changer ya ko kanisa ko kokanisa baninga kokanisa bolamu wa muninga bolamu wa baninga leo na ene mission na ngai na iko beta sete pa ya ba mama mama na beta ka sete mingi na ba mama parce que na ebiki ba mama ba mtu ba bota ka ba papa ba ngope mtu ba bala ka ba papa ndako esimbama na mama esimbama na papa te papa okende musala auzonga na pokwa toza na poto mama pa kendaka musala azonga na pokwa me mama mutasimba randako papa mutasimba randako te papa ko azana devoir na ye akoya na mbongo a okipe bana na ye a okipe mwasi na ye oui to boite me mutu akonza ka ndako chef ya ndako za papa me mama mutu azana secret ya ndako nena maboko mama mama na beti sete na mama ah mama pona nini boye pona nini lem sou juste ozala na makam moko ya mabebi so ba mama ba bali yo na sina lobela na lobela deja likambo na sina lobela ngo na zongela ngo susu po ba papa ba se plaindre mama soki bokutana papa bobala ni bokomi mutu moko bandeko na yo bakomi bandeko papa bandeko papa bakomi bandeko na yo mama koma yo koko linga ka bandeko na yo ba ya pa na yo bandeko mobali ba yate mama wone ya manque d'amour koma yo okoko linga kaka bandeko o ya yo ba ya na ndako ya yo na ndako ya bino na mobali na yo me bandeko mobali noti ba mama ba ko se plaindre mama soko za mama oza mama moboti oza la mwasi oza la mama oza mama oza la mwana mke oza mkolo oza mama oza mwasi oza mama il faut ko sangisa ukuko kabolate papa moko papa no tan akombote papa wana abe bana na bandeko na nyoso pona mwasi na nda tellement lingi mwasi ne mingi normal eza mwasi ne fo lingai mais mwasi lingi bandeko mobile cité attendez comme mobile moko aya kotala ka mobile ne nanda kote soy ka ndeko mobile aye maman on il faut lukele ka ba problème maman on bandeko mobile bazaka ka bandoki maman bandeko mobile bazaka ka ba miyibi maman on bandeko mobile bazaka ka mutea mabe me bandeko ne bazaka mutea mabete bazaka bandoki te bazaka miyibi te maman wana division oza ko kabola oh ezo sala wana oza ko teka mobile na yo pour ce bandekone ba sepelite maman ya boti a sepelite papa na ye a sepelite na comportement na yo to yibi bazara bandeko mbe lem soupe bazara pe mabe ba maman soupe bazara mabe to boite mais yo mama tia bolingo tika division na ndako na yo kaka ya yo batonda o ya mobali bazara ka musika musika ba msuba ko ya kutu vacances o linko yamba bango na ndako na yo te eh mama ozo salaire eh o yibi mama oza on bébé sande via bana na yo po bande ko na mama ya mobile soka zoko lela malédiction wana ekoyela yo yo moko te ekozana bana okomona nda ko kimie kozana nda ko te bana ba nda ko bela bela pamba pamba bana ba kozale msusu mona problème ka mukibo uzu mona nda ko za malamu te po kimie za te po ba msusu baza ko lela ba msusu baza na yebike on peut pas pleurer à tout le monde mais mama faut tout ça l'effort comment yo ko linga ka bande ko na yo okolinga bande ka mobile te suivez votre émission Les Immortels. Les Immortels, une émission conçue et présentée par le grand prêtre César Ngadi, avec des hommages rendus aux artistes disparus. Les Immortels. Suivez sur Kleboa Original, votre site des qualités. Avec Kleboa Original de César Ngadi, tout le monde est d'accord. Souscrivez dès à présent votre abonnement sur Kleboa Original. Avec Kleboa Original, tout le monde est d'accord. Vraiment d'accord. Kleboa, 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 Kleboa.
Kodia Simo vous propose un crédit immobilier. Vous êtes du Congo ou de sa diaspora? Vous désirez devenir propriétaire en RDC et faire construire votre maison en toute quiétude? Obtenez votre crédit, puis commencez son remboursement uniquement dès la livraison de votre maison. À la Cité Kimia, nos maisons seront toutes construites aux normes internationales. Située à seulement 25 minutes de l'aéroport de Njili, 10 minutes de Safari Beach, au cœur de cette cité moderne, vous y trouverez aussi un centre commercial avec plusieurs commerces de proximité. Nos bureaux sont situés au 173 avenue Mutombo-Kachi, dans la commune de La Gombe. Référence rond-point Forestcom, venez dès à présent réserver votre lot dans ce nouveau havre de paix à Maluku, ce nouvel Eldorado au Congo. Kodia Simo, la meilleure adresse pour construire la vôtre. Sepela TV ezali décodeur ya bana mboka. Sepela TV différence nango ezali na ba décodeur mususu oto zalaka nango na kati ya ndaku. Sepela TV botala ngweza ka mukie. Eza mukie olingi ko voyager ozu yango o voyager nango. Parce que ba décodeur obiso to zalaka nango evandika na ndaku mais Sepela TV déjà za mukie botala ozu o kolsion ka na poche. Et na kosi na poche ya veste o voyager o memi yango partout dans le monde de Sikazo Kende. Donc, Osaka a besoin de câble HDMI, courant na Internet. Internet est comme partout, courant est partout. Donc, ils ont plus de 500 chaînes, surtout à Kitoko. Bilengi, ba choix ya Congolais, Congolais ka kamta oye bango. Donc, Congolais ka kamta oye bango. Congolais ka kamta oye ba, lengi nini yo yo kaka. Donc, Congolais ka kamta oye bango. Donc, c'est relativé ça. Il y a Banamboka. Bozoa abonnement nango, okozo ango ya nemo bimba, okozo ango pe par mois, au bengi bango, na ba numéro na bango, bozali komona. Donc, Sepela TV, ezali décodeur, ya yo, ya ngai. Donc, ezali, ya betrangete, ezali, ya Banamboka. Avec Sepela TV, tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très très longtemps. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Neko ya Congo! Tuna ngai nini yo! Agence! Wami Service! Oyo! Ya madame! Mireille Wakanke! Azawana Mobimba! Pona bino ba diaspora! Bolingi! Kotinda! Mituka! Toba koli ya nenge na nenge! Coïncité na yote, adresse, Ezase Moko 5, boulevard Ornano, numéro 75-018, na Paris 16e. Awa, na République démocratique du Congo, na ville professeur Kinshasa, Boko Zoyango, na Veni Maringa, numéro 83, référence, étoile bleue, na commune ya Kasavubu, soit, bo contacter la ba numéro Oyo. Maman Mireille Wakanke, tata Pambola yo, na yaka pamba pamba te, soko moni na ye. Combo na yo, na témoignage na yo, et que musika pe betinga na motema. Na mona ba agence, na se na moi oyo, lukute za makasi na ba agence, na escroquerie. Okomo na mosali ensemble, a sali fe publicité ba kubazo tala me, agence na bango, vérité exacte. Na moni mituka, na moni bilamba, na moni ba kolinyo so ba kuba tindaki, nenga ba yebisa ki na yako contrôler na moni musala oyo sala wami service libote na nzambe bisita ko tinga biloko eza na wami service. Oui yeboye ezalate ndeko ko sazardete agence eza kaka moko wami service ya madame Mireille Wakanke a tient la disposition ya ba diaspora nyoso. Pour que Boko Misakaba Kolina Bino, Mituka, Nabandeko Obazan Afrique, avec impact na idéologie. Eh, Wami Service, pardon, Maman Miroye Wakanke, Balinga Ape, ba Congolais Bouete. Prix, Yamo Bobé. Wami Service, c'est pas Mireille Wakanke. Wami Service, frappe na le, frappe na retour. Eyo Kanye! Chez Elbito Coiffure, toujours, ça marche comme ça là, avec la solution. Toujours. Salon Member One, chez Elbito Coiffure. Tu coiffes avec sourire, tu coiffes avec noblesse. Chez Elbito Coiffure.
soki mobana ngo bengsa ndeko soka ndeko witi mboka ye ekomi etumba mama lola yangoyo awa na se biso to ko renier likolo nzambe mais biso to renya kawa ko renye no ifo za ya bolingo ko renye no za ya division te soko ye na division mama ba sima na yo mte ko souffrir bana na yo mte ko souffrir libota na yo mte ko souffrir po mobali wana leloyo soki yo oza ko sala division ya keyi atiki yo azu mo si mususu yo mte ko souffrir bana mte ko souffrir po bana ba ko sala susu bana ba ko sala isolé mama ze pa msu papa za msu pa msusu mama bolingonga na lobaka yangwana ti ya ko sangisa bande ko mobali ya bande ko no bande ko mo ya bande ko no baza bande ko mobali mais yo lingika ya yo olingi ya mobali te wone za manque de bolingo manque de bolingo wone za division wone za kaya diable wone komi na kaya diable o fongoli porte po diable ko te landa kuna yo asala o ya lingi o pesi autorisation non mama non sangi sa ko kabolati soki o sangisi na ko sangisa wana bango moko ba se comporter mabe devant témoin devant mobile na osu raison mais o yo lingi te bamso za catégorique to monango bamso po akabola bande kone na ndeko akabola mobile na bande kone ale abimisi kindoki na lala kate na butu ya na wono mta ko finanga kingo leki na wono mta sala boye mama na yo boye na lala na butu na ke ko tala balobi na mama na yo eloko o nyoso to sala ka to futa ngwawa lobi kolela te lobi tango ko kwela yo kolela te ezaba acte yo poser mama to tonda bolingo to tika makambo wana soko moni ko kokana ote ko bala note soko bali mwana bato o yebi ka bande kone bande kona yo makambo division na eza malamu te makambo na papa bazo sufre mingi bato mingi bazoko beba vina bango ezo beba bibali mingi vina bango ezo beba pona ni pona bango bala basi ma be basi motema ma be basi ba pona ka diabolo balingi division ya malamu te ya wana telemi na bete sete wana botika makambo wana bo sangisa sala na motema munene omuna ba mamu so bazana na bala omuna vane bana zana motema munene azo sangisa na ma be na malamu soki omuni kezande ko mobali na yo olingo za na problème te loba na mobali na ye moka loba na bande ko na ye yoko kota te yoko kamata ko kendo kupanza te omona banda ko mususu ka bande ko moi se muto batonda ka omona bazo ya me azo bloquer mbongo ya mobali me ya zo bengisa bande ko na ye me bande ko ya mobali ata moko ayate ata moko aya ko vana aya ka nanda ko to soka yina nda ko balukula ka ba problème wane za mabe utika makamwa na bande ko na nga to sangana to za na bolingo tolingana mokili oyo eza ya biso te ato bengisi bandeko yango bayekotonda na ndako ya mobali no na mbongo ya mobali nao toboyi te eza mobali no moko mai bandeko wana lobi bakobalukela yo bandeko wana lobi bakobosa na bolamu nyonso to nauti kolobango kala mingi te na emission na ngaki na moto na mokili ayebaka bolamu te azala reconnaissant te lobi bato wana kaka bandeko na yo mai bakobalukela yo mai mobali no azaka mobali na yo oso bali babali yo bapesi mbongo bosali mariage okomi moto moko donc c'est tout nazaina ngoya ko lelo ko beta yango wana mama bolingo biso mama to botaka biso 9 mois tout ça na bolingo division t famille il faut elingana bolingana ba linga famille mobali mobali pa linga famille na yo bozala bomoko bomoko ile kinyoso tout wana ndenza nzambe zabulu alingine ayebine ka ko diviser ko boma ko sala mabe hein ona zaki na ngolo lelo ya ko loba yango wana ngana loba na nga vérité oyo oyo ya monike na sokindengini ningala lobi nanga nazolo ba makambo elekaka otomonaka mutu mwa ko lo bateke za lukuta to mona banda ku msusu so to lobike batonyu so bafungula mundu ko mutu na mutaza histoire na ye o na zakina ngo lelo ya ko lo ba ngwana botika malamu nzamba pambula bino to kuta nsuna mba ya sima amen na rdcongoinfo.fr merci mingi bande konanga nzamba pa aza na bino bosa na nzambe te yesu kristo masi ya mwana nzambe alingi biso mingi akufela biso na ekulusu akufa mpona biso mpona opesa biso kimia alingi tozala na bolingo tolingana totikaa kosala na mabe mpo mabe eza kan ya mosusu ya zabulo na botikaa malamu nzambe apambola bino bino nyonso tu
et pas ebozali ozana kimena kombo na Yesu. Amen.